mutu moko tabanda kata ko peso valeur ate lamba ya nzoto ezalaka te poto la te lamba il faut tonga wona basinga ya noir poto la te li papa il faut benga bato babambaka mapapa po te batongela yo papa tika koseka tozaba bantu ezana bato aussi faut qu'on rappelle bango le passé puisque aux États-Unis aux là to comme ko pomper parfait na nzoto ozolo bakendo na nyango ko zala lokola ngai lokuta tout na bato ba yeba ki yo te nzamba yebio nzamba yebio ezana bato so ko ete ala te lamba bande ko tonga ngona mapeka boniko sala mutu musu lolendo ko sala na nzambe te wabita mutu zo l'église mutu lolendo ko zala kati na bisote puisque on est qui mutu moko te nzambe na lekio oui et ta si nezo ko sa ba tebele poto tozo ya wezo ko sa ba te belé o comment on peut pasteur boy point ta vérité azo banga bato alors bi question qui na te ibo bato ki église o ko ki église na nani église ango za ya nani église za ya yo eza ya bato nyoto za ya nzambe amen le ba mena bien amen nazo yeba mukolo moko na futela mwa studio moko bande mulunge moko nazo toka na 0 hier zamboyo yo pona na studio moko kabole na rido poniko lelo comme na ndanda poniko Koto chauffage, koto climatiseur. Soki mali les ananda kote na lala kapiente. Yo ba ki biloko ya mali na ndako. C'est ça que ozola na ndako bila mana zoto te mo. Tika lolendo ya ba tosambela ka. Oui. Ouais mais ça m'a frappé ka ba tous ceux qui baza ba reconnaissance papa. Amen. Amen. Oh, yo nanga il faut to za ba reconnaissance. To même ba koni na mutu na makala. Si tu t'es dans le pont. Oh, boniko. Nazalaka na sonité ya côté évangile. Na yebi bisika nzamba lokotanga. Be bisika nzamba comme manga yemo konda yebi ya. Tozana venir mulayi makasi ya koluka nzambe na mokili. Ndenge nazana na makasi ya ko gêner. Papa nazana na makasi pe ya koteya, pe nazana makasi pe ya kosambela. Ndenge nazana na lembite. Amen. Non, on a l'invité à venir les années de Moulaï. Na panza toujours partager le bouquet si mana yango toujours les toujours katina kodo les zambé parce que katina adoration pour zambé na zambé ekitaka amen amen na habite ceux qui zana bande ko bazana ba cantique individuel ou ya sepeli pe beaucoup sans zambé bazo réclamer drum au bet drum azate amen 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 c'était na habite ndeko akusunga bino ya beta kanyos amen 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 bakoyemba kolo pambola bango bazoyemba kitoko makasi parce que soko zana bayembi d'église ezali vraiment bénédiction pe munene amen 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 e beta kapeli susu bana na zambe liboso na bokonzi na zambe kiti ya bokonzi na zambe pe ninganaka tozoko ba toujours na thème na bistolo bela qui pe dimanche passé. La reconnaissance. Likolo ya la reconnaissance. Les gens n'ont pas verset to pesaki. Na likaka to bandelango moke après to pesa verset moko to clôturer. Qui tena biso ya lelo to le kakati na kwa adore Nzambe. Ils ont un verset to pesaki za verset nini. Ézéchiel chapitre 16. Ézéchiel les ala qui un peu histoire nini le bamaki na kati na Ézéchiel. Okoya l'église, okoya
ya ke bate yo ba peso verset mais soko komiango oyebi o ekomama kati na verset wana te to o elobaki kati na verset wana te eza passe nga na lingaka chaque fois na zo à l'église na bimata na eloko moko na mutu nanga. C'est pourquoi tu le bagues non biso ba na Nzambe pourquoi une église de 5 que tous à na big 5 que tous à la tana carnet. Ézéchiel le baki nini Ézéchiel 16 kinoko kitanango elobaki nini bana na Nzambe. Ézéchiel chapitre 16. Papa Roger oko bandelango na lingi mpe na éclaircir yo. Ézéchiel 16 na kokiteka toujours kati na côté ya yo na pesa ko ba verset mais aux gens eloko ko côté na mutu eza bien te. Amen amen. Amen. Il faut ko bandela ezape musala ya batei eza lokola maître chaque fois azokutana na bana classe na kati na salle classe il faut répéter asala ka 16 chapitre 1. Pardon ezali 16 chapitre 1. Il faut mettre abandela ka oyo wapi atangisaki mbala oyo l'équipe de bana bakanga. Nous lisons au nom de Jésus Ézéchiel 16 chapitre 1. Amen. Premier verset. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Fils de l'homme, fais connaître à Jérusalem ses abominations. Tu diras, ainsi parle le Seigneur l'Éternel à Jérusalem. Par ton origine et ta naissance, tu es du pays de Canaan. Bible zoloba Ézéchiel zamba tindie epaya Jérusalem. Zamba benge na kombo ya mwana ya mutu. Tofandi na se. Zamba benge na kombo ya mwana ya mutu. Kende na ndaku ya Jérusalem. Talisa ye mabunga na ye. Talisa ye origine na ye. Talisa ye ndenga botamaka. Zamba tindaka Jérusalem atindaka Ézéchiel pambate. Ayebaka ke kati na Ézéchiel ezana moko na biteba we fanda na vie ya Ézéchiel na vie ya Jérusalem. Ezana moko na makambu we salama na vie ya Jérusalem na vie na ye. Ezana moko na mbeba we salama na vie ya Jérusalem. Donc on a zamba termisaka mutu oya musika bien aimé ezana bato mususu babika kana se amoya wa ni na nzela ya mutu ya famille na bango ni na nzela ya mwana tata mwasi ni mwana noko mais babika kasote na nzela ya mutu mususu loba mena bien. Amen. C'est pourquoi na yebisaka bato il faut za malamu na bato il faut yeba kovanda na bato il faut za langage malamu na bato puisque oya kokanyo na mokilia wa ezapamba te soki bato mokili baloba musapi moke ko sokole lokite l'église ndenge tokutami awe toza famille munene oyo wapi esengeli tozala na bolingo ya kosunga na moko pe mususu muninga na likambo zala na souci ya s'approcher par les côtés ya ye muninga na bolengo zala na courage ya s'approcher par les côtés ya ye po ete mokolo Yesu akozonga akota pelola kozala kaka toujours na souci ya yo moko te. Kozala kaka toujours na souci kaka ya kolia na yo moko te puisque kozala mwana Nzambe. Kozala toujours kaka na ba problème na bato kili te. Eza bien te. Zamba zote le Ézéchiel. Mwana ya mutu. Kende pa ya Jérusalem. Talise mabunga na ye. Continue papa. Ton père était un Amoréen et ta mère Ézéchiel azoloba azoyebisa Jérusalem Zamba azoyebisa Ézéchiel ke yebisa Jérusalem papa na yo azalaki mutu ya Amola pe mama na yo mutu ya Et. Donc papa à ta naissance au jour où tu naquis na botama na yo mukolo oyo wapi yo botamaka ton nombril n'a pas été coupé. Tono bake mutolu na yo ndengo zawana kote ya lobiko oyo wapi basale la kape mwana ya moto. Tu n'as yo pas okola to botama kaka na lolenge wana to okola kaka na ba cérémonie ya famille to na ndenga kuti. Eza na bato ebele awa bakola toujours kana bandaku ya banganga. Soki yo beli il faut ba memoka na ndako ya banganga. Baka to banjoloko.
soki obeli fo kaka bakende basokola yo soki makambo ezotambola na famille il faut bokenda ndako moko ya nganga bosokola maboko ube bapesa bino mungwa ube bapesa bino bamafuta abomela délivrance na tango zo ya siko kati l'église to rappelaka bato makambo pamba te bien aimé toza ba bantu nous sommes des bantu toza bato yo wapi to botama to uta na mabota ya ndenge na ndenge na yebisa ki dimanche passé que makila oyo kutami nango na nzoto yo muto banda nango obanda yango te uso ti même kombo yo za nango lelo yo muto banda kombo wana te avant que yo zo kombo yo eza na muto azalaki na kombo wana siko soki yo kozana vie de Pierre te soki kolo kombo wana azalaka na vie ya mabe vie wana kolanda yo puisque kombo elandaka pe kaka kombo ndo mwana kana tango to banda kokola na bomwana soki mwana za kando koyoka mama zolo basoti ke mwana za kando drendo ina ye mwana za makambo mabe onzina ndo ina ye eza biloko yo wapi esengeli tango zo na église oye bakamona mutu na oke na koki kozala kombati na we tali libota nanga na we tali soit bukoko na bukoko ya famille na biso na koka za soit mukangami na we zali kombo na we tali kombo bapesanga il faut le délivrance de na pesa que exemple ya Jacob semaine passée ya kenatangu Jacob akuta na Zambe Zamba boya kiko pambo na Jacob na kombo moko ya zalaki nango Zamba sengela ki apese kombo ya sika peta bandaliri ya bien na sia mokili amen amen ezalaki signe ya délivrance oyo api Zamba taisaki Jacob ndenge moko pena yo na tango zo en église oza mutu ya nyongo ya koluka délivrance ya mibale ya ko détruire oye salamaka na vie na yo puisque aussi connaissance même attaque que papa mako na église moko boye soit ya mission mais na tango une église ya lelo il faut banda ko raisonner que na mission banda ko na banda ko fin comme ba dra ya pembe na mission banda ko melisa bino ba ya mungwa na mission banda ko pesa bino ba poudre bozo cha na kati ya café bozo mela je me souviens un jour dans un village tous alaka ba voisin na famille moko bazalaka na église moko moyen na tanga kombo ezate bango bien aimé dans le Seigneur bazalaka na système ya kotia poudre na café to ba ke ya bango cérémonie soki balingi ba banda ko sande il faut ba timbole libulu na porte ya ndako bazwi soso ya pembe bakondi soko botanga na famille wana ya kelelo makambo ezo tambola te okende pa ite siko yaka kokamu sabiso mwana ya kolonda kwani ya liboso papa na bango azalaki lokola pasteur titulaire ya église apela liboma ya moi papa mbongo ebele akosakana te bien aimé dans le Seigneur okozala lelo botami usa tobandi pe kobota bana yo mama ozala eloko moko te mais il faut pas raisonner que bao bakozala babota yo bakozala pe na banzela o bakota to bakozala pe na bandako bakota lokola bandako banganga amen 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 ezana bandako mususu okoki kokota bakoyebi soki ezanda kwa nganga te ezana bamatiti mususu okosimba baliesi yo ubi bakokatisa yo moto bakozo soit des fois flèche ya mbanzi basali yango songe soit na gilette bakangi singa et comme on dirait flèche bazoyebi soki ebetango na zeta likemba na tango zo betango na zeta likemba yozo yeba teke loko na zo beto yo na zo beto soit mitema ya bana soit ya bakoko na nga ya famille ezamoko na cérémonie mobimba oyo watu basalisa bakoko ebele na vie na bango na koteka génération ezolanda sima donc on appelle ça que exemple ya Abraham tangu ye abotamaka akutai na Zamba sali alliance na Zambe na tangu ya salaki alliance na Zambe na mama wana Isaac na abotamaka te na mama wana Jacob na abotamaka te na mama wana bakoko ya Abraham baribe na abotamaka te Zamba zo ebisa Abraham il faut yeba kembeba oyo osali lelo ya koteka mwasi na yo na Egypte bakoko na yo bakokotaka na boungu des années et salamaka na tangu Jacob na tangu Isaac abotamaka aboti pe Jacob pe aboti bana un jour Joseph amikuti na Egypte na tangu bana Jacob azokende koluka biloko akoliaza likoti na mboka sima ya liwa ya Joseph bakota kati na boungu biso pe lelo toza ba esclave toza ba innocent na we salama to
toyebi te cause nango te eza na bato banyokwamaka na si ya mokili ni mpo na bango moko ni mpo na baboti oyo baboti bango mais bazonyokwama à cause ya baesprit de l'air à cause ya baesprit moko ya bato ya famille bango bakenda kosala na bango alliance na ntango basala na bango alliance na bilimo wana siko moto asala alliance wana asala boyokani wana amikutika akufi saki afuta nyongo ntango ya zokufa bato wana bazotikala kolandela nde bano bazobota masima eza lokola yo nanga oza na nyongo nanga otenganga aza na nyongo na yo soki nafuta yango te ekotikala kaka na motu noke paster afuta nyongo nanga te amen amen siko soko oza motu ya misala mabe ya monene okolandela bana nanga ndomoni bible ezolo bana 2 Rois chapitre 4 verset 1 kilo kokita mwasi moko kati na basi ya bana basakoli je pense que nasi napesa o verset wana tosokotanga ngo mwasi moko kati na basi ya bana basakoli azobelele Élysée azoloba ke musali na Nzambe oyebi ke musali na nga azalaki musali na yo mais nsima ya liwa ya musali na yo mobali na nga kokufa nazomona moto ya nyongo azwa na ndako na nga azoloba ke azwa bana na nga mibale akende kosala bango baesclave Élysée azoyebisa mama oyo nini yango nga nakosala mpo na yo mama oyo azoloba ke nasala eloko moko te akofita nyongo oyo Élysée azotuna mama oyo nini yango oyo kutami nango na ndako mama azoloba ke kaka mwa ndako ya mafuta bien-aimé dans le Seigneur délivrance balukaka ngo dalelia te lobame na bien délivrance ya mwana Nzambe balukaka ngo peka na quelque chose na maboko okoki kwa l'église même ata ozangi kozanga offrande te puisque na nzela ya kopesa motu mpe abilisamaka lobame na bien mafuta bango akutabaki nango na ndako na ye ekutabaki na nzela ya Élysée kosala losambo koloba keke dokanga ndako na yo osala prière obanda kozwa mafuta obalola kati na biluku eza vide ezalaki sini moko ya kokanga porte ezalaki sini moko ya kotala kosurveille bisika nini mbeba ekotelaka na vi na nga eza sini moko ya kosurveille kotala bisika nini nafungolaka porte bisika nini ngai nasala kete mabe elandaka nga chaque fois bisika nini ngai nasala kete malade elandanga bisika nini biso tokufelaka kaka toujours kati na famille puisque eza na bato lelo bien-aimé bazokufa mibesu ozomona moto aboti bana po ete ane na bango bana babandi kokufa ya kolandana ondire basoso ngai nakoyebi soki yo awa na Amérique okotikalaka kokunda te lobame na bien ozoloba ame na bien te papa continue mpe tokotire 4. À ta naissance, au jour où tu naquis, ton nombril n'a pas été coupé. Tu n'as pas été lavé dans l'eau pour être purifié. Tu n'as pas été frotté avec du sel. Tu n'as pas été enveloppé dans des linges. Soit 5, papa. 5. Nul n'a porté sur toi un regard. Mutu moko te azalaka na mawa ya kopesa mayele ya kovanda na ba ya classe kotanga puisque oyebi ke na famille na bino eza rare po ete mutu azwa diplôme vraiment lobame na bien amen kola pa molo papa oza branché mutu moko te wazalaka capable ya kokota avion kokende poto oza première personne amen oza mutu ayoba amen amen mutu moko te akokaki kopesa famille na bino valeur yo nde opesi famille lelo valeur même ateta esi ntango tozolobaka eza ya pasi eza ya pasi mpo na bapakano eno mpo na biso bana Nzambe ngai nalobaka États-Unis eza pasi mpo na ngai te soki okomonaka États-Unis eza pasi mpo na ngai États-Unis eza pasi te puisque naza mwana Nzambe naza obligé ya kosambela po ete nazala kaka malamu lobame na bien tokei papa. Il n'a porté sur toi un regard de... Mutu moko te azalaki na mawa ya kotala yo pe ko consoler yo to ko sala lo délivrance to ko pesa lambata ya kolata pour te faire une seule de ces choses par compassion. Pona kosunga yo ata na makambo nyonso yo ngai na saleli yo na nzela ya mawa.
mais tu as été jeté dans les champs. Mais yo au point kamaka na famille na yo. Mutu moko tabanda kata kopeso valeur. Ate lamba ya nzoto ezalaka te. Pour la te lamba il faut tonga wona basinga ya noir. Pour la te li papa il faut benga bato babambaka mapapa pour te batongela yo. Papa tika koseka. Tozaba bantu ezana bato aussi faut qu'on rappelle bango le passé. Puisque cause en États-Unis aux là to comme ko pomper parfait na nzoto ozolo bakeno na nyangwa cause la lokola ngai lokuta. Tout na bato ba yeba ki yo te nzamba yebio. Nzamba yebio. Ezana bato so poete ala te lamba bande ko tonga ngona mapeka. Boniko. Ça na mutu musu lolendo ko sale na nzambe te. Wapita mutu za l'église, mutu lolendo ko za na kati na bisote. Puisque on est qui monte mon côté Zambé na lekio. Oui. Et tant si les autres ça va te belé, poto tozo ya wezo ko ça va te belé. O comment on peut pasteur boy pour être la vérité, azo banga bato. Alors que ceux qui na tei boy bato qui m'église. O qui m'église na nani. Église en ça ya nani. Église ça ya yo, et ça ya bato nyoto ça ya Zambé. Amen. Le ba mena bien. Amen. Nazo yeba mukolo moko na futele mwa studio moko bandeko mulunge moko nazo toka na 0 hier. Zamboyo yo pona na studio moko kabona na video poniko lelo comme na ndanda poniko Koto chauffage, koto climatiseur. Soki mali les ana ndako te na lala ka bien te. Yo ya ba ki biloko ya mali na ndako. Sisala ko zola na ndako bila mana zoto te mo. Tika lolendo ya ba to sambela ka. Oui. Wabi samba frappa ka ba to soki baza ba reconnaissance papa. Amen. Amen. Oh, yo nanga il faut to za ba reconnaissance. To memo ba koni na mutu na makala. Si tu t'es gagné au pont. Oh, boniko. Nazalaka nation idée à côté évangile. Na yebi bisika nzamba lokotanga. Be bisika nzamba komemanga ye mokonda yebi ya. Tozana venir mulayi makasi ya koluka nzambe na mokili. Ndenge nazala na makasi ya kogene. Papa nazana na makasi pe ya koteya, be nazana makasi pe ya kosambela. Ndenge nazala na lembite. Amen. Na lembite a venir les ana mulai bakasi bande kurangai elongo na yo toko simba nzambe na moko. Amen. Na tobongi te toko bonga. Amen. Mama bozo mama mene piete. Amen. Na lubina tobongi te toko bonga. Amen. Bozo mosana ke na Bible Marie na Marthe bakenda ko luka Yesu poete Lazare asekwa. Bas pe na mokili bako bikisa pe famille na bango. Amen. Comme moi na pamba te. Comme on a pamba te. Papa je t'en biloko. 6. J'ai passé près de toi. Na lekaka bisika yo zalaka. Un jour na yako ko visiter yo. Na bisika yo zana ndako na yo un jour. Na mbeto hôpital nga Nzambe na visiter ka yo na ndako hôpital. Un jour. Je t'aperçus baigné dans ton sang. Papa zwa 22. 22.
Yesu bendela. Yesu drapeau. Amen, amen. Tokomi na suka. Communiquer na biso ezali. Il faut que qu'il te plaît nangonga moko malamu. Amen, amen. Amen. Qu'il te zobanda 13h pile. 14h45, au plus tard 15h juste tous ici prière. Les lois qui t'ont débordé, et ça parce que les acquis journée moko spéciale à commission Zambé. Puis to commission Zambé a yoki lo samo na biso. Amen, amen. Abeli basili na kobika. Bato bazala ki na babuntu to blocage et si na kokende. Zala sur na lo sambo ya lelo Zambé asi na kosali la yo. Amen, amen. Na banza toza toujours kati na recherche ya isika. Na ebisa kibino ke tokosombe sika tondimi ko signer pour te Zambé apesi biso sika na biso moko. Amen, amen. Akopesi biso. Je pense que avant que mbolo ici là tokosombe sika na banza na benga ki papa secrétaire, je pense semaine passée to sola ki na Nzamba kopesi biso sika. Amen, amen. Puisque awa ndenge tozobina wana koyemba ondre milimu na bango ezo sepela te. Amen, amen. Biso toza ba africain to ganga ka ondre tozo bete mutu makofi. Jamais toko ba ndoko sambe ondre ba sango te. Amen, amen. Toko sambe ndenge muni musante ko kinta biso. Pengandi na za na okako sambe ondre boite. Il faut ka na ganga. Siko so ba bisa ke ko ganga te eza ondre ba tsenga singa na kingo. Amen, amen. Tozo continuer kati na kolukesika na banza. Zambé akopesi biso esika semaine prochaine na kobanda ko luka isika comme pe na senga na musala na koma ko 6 à 15 heures. Vraiment Zambé akosunga. Tutele milikolo to pambola Zambé avant batindele biso kantiki ya suka. Ozo pesa Zambé merci pour la tina na nyonso lo lenga salelio to Zambé na komone. Recommandé semaine à l'obina maboko na Yahweh Zamba batelo na musala yo mutu nano bandi musala te yo mutu zoluka ba document Zamba peso ba document to Zambé na komboneso. Yahweh to recommandé semaine à l'obina maboko na yo batela biso kende misala Zamba sunga biso kolo mituka tokokota esala mina maboko ya bato protéger biso kolo sunga bana na yo oyo baina bazana mikanda te baina bazo misala te bazo misala na komboneso. Tekala kimia nazo pambola yo Zambé ya loboko mulai Zambé ya mawa Zambé ya makokeza mandelo Zambé mobikisi to pamboli pona tina na nyonso oza Zambé sengo osali ya minene kati na journée alelo mobikisi babeli nkolo o délivrer biso Zambé na bisika tokangamaki tikete mwana nyonso oya nyatima kolo awa abimana lobiko Zambé papa na bikamwa osalele ya minene kati na mbola oyo Zambé batela mabote na bango na Congo bana oyo bakutami na bango mibali na bango basi na bango pour protéger bango bainano bazwi misala te nkolo bazwa misala bazozela ba document na telemele nyonso ya miangu ya satana nyonso ya accident kufa to maladie na bomo na bango ezala musika na bango. Merci pour la tina na nyonso na kombo Yesu Kristo. Amen. Amen.